Kadi. Deus mais dê para Deus, é bom. Dois bocados, esse bocado da minha chega já para dar com a família. É como dizem, o bocado é nosso, Sim. muito é É dos do outros, outro, né? certo, sim. Então, mais vale valer o esforço do trabalho, Do trabalho. e assim se ganha, É né? certo, sim. Então vai direito para a família. Vai para a família, certo. Ok, tá. Muito obrigado. Igualmente. Et à chaque fois, maître Supu na ba travailleur na ye, na fin de l'année asalaka geste wana, mwa soso, mwa loso et na enveloppe pe. Donc c'est va tout le monde, c'est souvent asalaka yango trop. Kadi. É de agradecer a Deus, primeira coisa. Segunda coisa, também de agradecer a Deus que sempre abençoa o nosso patrão. Que haja prosperidade, para que nós também sejamos honrados conforme hoje assim. Absolutamente. Sim, hoje estamos a receber um bocado. Epa, é de agradecer a Deus que quando lá os filhos nos verem, nos entrarem, qualquer com coisa na alguma coisa mão, em casa, pois é. vamos se alegrar com isso. Pois é. Donc osepeli na geste oyo? Te, geste oyo eza bien. Moto akaniselaka bato aza moto oyo ya kosopela bafleur ebele. Ouais, tosopeli ye mpena bafleur ebele, surtout nga maître loboko nasopi bafleur ebele epai ya boss na ngai, chef de file Coca-Cola, boss Supu. Vraiment, Nzambe abakisela ye ya mingi. Cada pessoa leva em casa a família para passar o Natal muito bem. Não tem nada para falar muito. Outro trabalhar ontem, precisa para ir para casa para descansar. Boa festa para todos. Assim, aqui na Flávia. Sepeli mpena na chef de file Coca-Cola. Ato asali mingi, bazwi yango te, mais opportunité apesi biso mpena, tosepeli mingi mpena. Donc Nzambe abakisela ye, apambola ye ya mingi. Année prochaine mpe toyebaka kokutana makambo mosusu ya bien kaka. Uma grande ajuda, como a pessoa trabalhando durante um ano inteiro. Então é já um reconhecimento, né? Mesmo que é pouco, mas o pouco já ajuda muito. Já satisfaz alguma coisa. É, Já dá para cobrir algumas lacunas. Já dá para cobrir algumas necessidades. Boss ya Angola, ya Luanda, bofungola mitema. Oza na bato bolingaka bakumisa bino, bato basalaka bino soki bandenge nini, soki bandenge nini. Oh, fin de l'année yango bino mpe bosala yango, ekosala bien. Bokopie mpenza exemple oyo ya maître Supu, ekosala bien. Donc merci beaucoup na baabonné na biso tout, bato oyo baaccompagne image ya lelo. Ezalaki juste tolakisa bino déroulement ya cabage, eza biloko ya fin de l'année, ndenge empresa sécurité ya maître Supu, ndenge apesi, ndenge alie na ba travailleur na ye. Yango nde mpenza tolingi bokopia yango, ekosala bien. Ingénieur, bravo, bolamu eleki ebele.